Tokene ba my God wana eza po anini. Pasi eza na mboka. Natsana mbongo na nga oyo ba revenir na ngo ekosa ke sunga ngai. Tansko na tie mbongo na ngango na melami suna mwa muke na ngo na tsaki wana keido nazongi sudo eza lokwa mtendela makolo ba melio ko misu koka ozanya dana velo bia kitsa kotambola. Ngai my God oyo eyeli na ngo nde yelaki banda tobota ma parki ndoki opesi mutu ndo ozwi mutu mais oyo komi otie bo babakiselo eloko boye suka lango ezaka mabe. Biso ba congolais o tolobaka tokolobaki tozaka na lokoso comprendre parce que lokoso ndeti biso na ba makambo le final soki lelo raté total né décembre ce cas décembre l'équipe my club to afuti te en tout cas bin de volume de bokangi. Bonjour et bienvenue chers internautes na bao to balingara King Ghetto TV donc toloba yibisonde tozawana pona cité na mokolo ya lelo na ghetto maloba tolobela likambu ya my god rêve et lelisi biso bakinois to kantia ke ye pone pesa biso mbongo mais my god et melinde biso mbongo ekomi nguma nde lelo tobeta lisola ba victime my god donc King Ghetto lelo to le belande my god rêve ba victime na ba réalité epesi Tolanda. Bonjour papa. Bonjour mon frère. Lelo toyambia tozana besoin yeba réalité ya marambo ya my god na binabité na soki oyo kyango na yoki epi naza parmi bato ba melami my god to eye pone fongola ba kinois tozwa mbongo mais toujours que place c'est comme dia matanga za solo donc eza réalité opena kin mobimbe yebi bato tout okende kuna de façon que tozala ndeni toko bénéficier puis esunga biso mais to komi kuna elelisi biso soko lega ko na ba idée tokende nango donc ekomi pena ya mobwe obeti pena code na téléphone omoni mbongo mais luka place obimisela mbongo na wango donc totikela ba mbongo na téléphone to éviter to kozwa ngo wapi pour banque déjà depuis e bandela bande ko télémer donc le cambre ya maïgal wana ke ko escroquer bato bon ko pesa banque raison toté il est mabeza gouvernement na biso to bato na ba yaka au départ pour basa la peuple congolais mabe est-ce que barikindaka na bandenge ya malamu oyo ezaki lobi to bika to bika te pourtant botikeli bato mo ya bongo accès biso to pesi tina suka nango banque bandolandela bango avant ba invertir est-ce que banque a comprendre te que batie mise en garde te pa na bango po bato basala musala tant basali biso bongo donc to pesi banque raison mais gouvernement pas sungaka biso na babilo musu ezara ke biso to yebite ya yebi ekosala biso malam parce que to za peuple congolais to dépendre na ye to kenela ba my god wana eza po anini pasi eza na mboka natsana mbongo na nga oyo ba revenir na ngo ekosa ke sunga ngai tansko na tie mbongo na ngango na melami suna mwa muke na ngo na tsaki wana keido nazongi sudo eza lokwa mtendela makolo ba melio ko misu koka ozanya dana velo bia kitsa kotambolela donc to pesa banque raison mais basunga biso na mambo yango siko dina par rapport ya ba réalité autour ya my god et lekisi biso na kina message fort na ezani ni donc na bakambi wana ya my god bakambi ya my god bayebaki muto abomaka na mbeli akufa na mbeli kolela ya bato nyonso tolela na Kongo na komo na bango bayebaki oleka pamba te pombongo na bakena moza ba mitoki na biso tale tingai nasalaka ba cop moya boya mo ba jara cop nasalaka siko nazwi mukena nga oyo na tie yango ali na melami mais bayebaki ba mutoki na biso bango pe osunga bandeko na ngai ya Kongo tozwaka temps ya kosala analyse po tokendaka pe na mama mosusu tokendaka na mamuka te po moninga mo akei tokei tosalaka ba analyse ya bilo mosusu tosalaka ba analyse ya mamo malamu ndeli le peta mosusu totombe na erreur ote donc tozwaka temps ya koanalyse eloko epuis totali ndeni tokosala ekosu Kinshasa my god rêve to my crypto rêve epesi tension na mitema ya bakinois donc lombote mbote papa toza lelo ya robeta lisolo ya my god rêve boza ba investisseur to ba victime toza ba victime na my god toza ba victime na my god parce que donc na ebité on a koloba na minute parce que oh my god asala biso soki to monaki ata mukolo na yango o asala yango na ba période ya ba fête boy mam to ngato sala to ngato lia ata morceau comprendre pas sala biso ya mabe fort siko donc avant de s'investir bo
bo lukaki ya koyeba te ke no donc ya mokolo nango aza wapi nini bokeka opesi mbama mbongo nao. Non, le problème est nini biso ba congolais oyo tolobaka tokolobaki tozalaka na lokoso comprendre parce que lokoso nde etindi biso na bamakambo oyo comprendre toyebeka otie mbongo boye ozwi mbongo boye ozo comprendre yango moni esala biso ke totia mbongo sans compter toyebaki bainconvénient nango eza nini ozo comprendre donc makambo asala biso vraiment tolelaka ti lelo. Parce que par là message nini fort oza nango ya kopase na My God le rêve. Un message dans un endroit va passer dans My God. En tout cas, message exact, message exact. Nzamba sungaïga. Na oya nyokoli ba congolais. Nzamba sungaï. Donc le col a bomba marara. Abomba mané libela, comprendre? Abomba marara libela, mais parce que ndela tambola boy mkono kuta la balansinga keke. Muto sala My God yewana. Na bandi na kota makala. Likambo ya My God le rêve. Opesi tension donc bino mo bomo la rara makelele. Donc My God le rêve mobulu. C'est My God le rêve ba victime to ba investisseur. Pour biso tout wana kati qu'est-ce que c'est My God le rêve. Donc to continuera rapport to zela solution ya My God le rêve to ebate ko buta na gouvernement to ko buta wapi. Pour na ba siège ngo to ekangami. Donc to continuera. Bonjour papa. Bonjour. Lelo to beta lisolo ya My God the rêve. Yo olobi nini pona yango? Bon. Ya olobesaka ke nazoyoka bato bazolela pona My God rêve. Donc yo zolela te. Bon, en réalité, nga pe na kota My God mais on lela te parce que nga banda osala ba retrait na nga normal. Bandaka. Na bandaka osala ba retrait normal tango ba retrait bandaka kobima. Mais yo koma na temps moko boye retrait komaki compliqué. Komaki vraiment manga ba kai c'est ba identifier ba bilo mo bimagi wana. Donc c'est ça. Tant siko oyo et attirer attention na biso ces apo na arrivé à My God de rêve mais mag espoir membre pas ya bakinois. Mais lelo yo combo ya My God de communauté moi si j'ai tabou mort boy donc on dirait moi le mort boy za ko exprimer colère. Parce que nini sali transformation wana elonga na bonheur ke na colère. Nde yango wana tolobela. eza ke bambonga bato ekangami kuna toutaki na My God batindi biso na My Crypto. Na My Crypto bayebisi biso ke soki to investir toza mbongo na biso eutaki na My God na My Crypto dans 3 mois. Au cas contraire bambonga ba bénéfice wana oyo banda kobota tonosala retrait nango normalement les 15 na les 30. Voilà dina soko investir. Soko investir. Mutu nyonso to investisaki na My Crypto tosalaki retrait premier jour. Premier jour ba retrait salimaki. Bongo dimaki. Mais problème eza nini? Bango bata My Crypto po okosola na bango. So comme les bango na plateforme ba répondre que na sala na My God te na sala na My Crypto te. Na le baka o nga na yebi na My expérience na nga o ngai na sali na My Crypto rêve. Tant to sala ki retrait, yana bato ba sala ba retrait ya ba $150 ba se retrouver na ba $1500. Eleki seli bango bo. Ba lekisa ba sala erreur bango moko. My Crypto a sala erreur. Ou la foute mutu retrait une fois foute mutu deux fois. Nga sala retrait liboso na sala $32. Mais na portefeuille na nga na mone comme $53. Lobby nango na mone komi $87. Ba continue nga message na Gmail. Ba lobby que non, ba sali erreur. Ba traiter ba arrêter 2 fois 3 fois. Ce qui moyen kozala. Tozongisela bango ba mbongo oyo o ba lekiseli biso na adresse moko ba tshela ki biso wana. Au cas contraire. Au cas contraire ba banda ko zo mbongo na kati ya compte na yo. So talaka congolais nde mama My God ezali amoni yake no salaire retrait 150 amoni 1500. Est-ce que bozongisa? Bozongisa te. Yango wana ekoti bango perte. O esali ke ba retrait to sali oyo ba traiter yango te. To sali perte wande mte épouser bango na escroquerie to na faillite. Yango wana escroc te ebite so que escroquerie na mputo eza faillite. Parce que perte wana esali ke ba futa biso te les 30. To sali retrait les 30 atindi biso habito to zela dans 10 jours. Dans 10 jours à traiter te. Tu as la retrait monsieur sur les 15 habito zela dans 7 jours. C'est donc jour à souka eza lelo o ba biso biso ke retrait e kobima. Apparemment moi maloba espoir eze pas na opo
déception eza fort siko nini oyo koye koloba na baoyo baolanda yo oyo baza bavictime ya soit incompréhension quoi ya makambo ya maigod mpo même ntina ngai oyo dina oprésente na émission yo mwa tâtonnement ezali mpo ya biso tu toinvestisseur mpo tomonaki yango espoir nini okoloba oyo ekoki koadoucir bapasi oyo eza na kati ya mitema na mboka oyo ya pasi epuis dina décembre couvre-feu oyo bon nga vraiment na eloko oloba te na eloko akasike mpe mutu te parce que nayebi nanga te oyo nini ekoma totala kaka nde mpo tosololaka na bango so tosolola na bango barépondaka babe batraite lelo totalela bango na lelo so tomoni ke bafuti te wana wana ekoyi makambo mosusu mais so bafuti seke topesa bango raison parce que mpo alexele bato bambongo ya solo mpe alexele bato bambongo parce que naza na bato nga moko naoloba oyo nga moko yeyo nga moko alexele nga mbongo nasalaki reta asalaki afute ngango fois 3 ebongo ozongiselaki yango te po nazongisa na ndenge nini ngai na moi déjà mbongo ebimi ekomi na portefeuille nazongisa ndenge nini nazongisa te likambo ya my god rêve ezalaki liboso my god rêve ekomi my crypto rêve mais la malgré ça solution ezomonana kaka te nde yango don na geto maloba lelo totambola ya koyoka nanu bapota oyo ya my god rêve to my crypto rêve etiki donc na mitema ya bakinois po jusque là po ntango ezokauka kaka te nde yango totambola kaka car lokwa tolobena na bino likambo ya my god rêve comment bonjour ndeko bonjour donc lelo tosala reportage à propos ya makambo ya my god rêve parce que toki ke my god rêve eyaki na Kinshasa po ekomisa bakinois bato ya mbongo mais apparemment eyaki nde po ya appauvrir nde lisusu bakinois par rapport na yango yo sikoyo olobi nini mpo na yango bon selon point de vue na ngai omoni mambo ebele ezoleka na mboka na biso awa l'état congolais azokoka kozwa ma mosusu en charge te mpo nazala un peu sincère parce que koya ya my god biso bana mboka tosepelaki tolobi basystème mosusu ezalaka na bamikili ya poto kuna eki ekomi epa na biso awa tokoki kose retrouver mais en réalité tant on s'approche na basociété lokola wana nde bayisa biso basociété eza basociété moko en ligne baentreprise moko investissement en ligne mais tant on s'approche to meki un peu koinvestir bambongo na biso nous nous rendons compte que toza tombé toza négligé mais je ne sais pas avec quelle attribution il y a ministère ozotala mambo ya finance je crois bien ezali ministère ya finance et puis gouverneur et la banque centrale du Congo PCC akokolandela biso mambo ya my god jusque là toujours na kati ya resouffrir biso oyo tozali investisseur qui na niveau ya my god donc yo boza victime oui exactement nazali victime parmi bato oyo bato bazolela na investisseur qui paye mbongo na ya muke biso ba jeune congolais na investisseur paye mbongo na ya muke mais jusque là naza victime dès que l'entreprise est tombée en faillite, biso tout toujours se retrouve à l'état congolais, gouvernement na biso, tobi qui papa facha uti kokotia, à côté biso na mambo sika mais malheureusement, la réalité musu tozo mona ezali yangote. Mais na ndenge na soutenir mokonzi mboka. Félix Antoine Tshisekedi. Na rosenga qui nazali citoyen congolais parmi les citoyens mususu atali la biso vraiment makambo wana et puis gouvernement na biso et puis na ministère oyo eza na attribution ya masolo ya finance ministère ya finance nazobeta secteur to continuer na likambo ya my god rêve parce que crise eza na kin mais my god rêve abakisi lisusu tension dina kati ya crise ezalaki nde to continuer kaka robeta lisolo ya my god rêve pour ngai même odi na présenter les bino émission oyo ngamo lisusu na victime ya my god rêve donc to le belara les kambango parce que donc internet to komi ba investisseur mais to komi de ba victime tata lelo to beta lisolo ya my god rêve donc le binini ya le bête toi des si fort na ba maman bon romona pays munini le royaume des bo ba aventure à tout moment na batu bazaka na pays na batu ba uta libanda ba kono so ba saka ba aventure mo na mutu atanga te e bana te
biso toana ba congolais ou to souffrir makasi na mboka oyo ba tout ba mo viva coronavirus le to comme nous na ba couvre-feu ba mbongo na biso ba namu wana esa biso bien to landa ki makambo to kanisa ki lokozelo mo bien mais e bakisi sous passe il gola passe na biso gouvernement tel la biso ligambo escroquerie na mboka eleki mboka ba varaboité escroquerie comme leka groupe d'individus mo basangani ba exploiter batu ba le ba mbongo batu sans suite bakebisa batu teso ba soko kebisa batu bakebisa batu na ba media ne osala boy mais bakebisa batu eleka wapi bakebisa pe batu na manière ni parce que lelo bokomi victime ya Michael de rêve olobini ni pona yango tali bango kana nzambe na bango justice ça musana ngopo biso tona makasi ya okanga bango te amona na raté okanga amona na raté na ba bureau tout ba site to ezalaki ya my god ekangama so to okuta na wapi donc mbongo ke na ngo to tsala ka boye to telinga na ba fête boye ya koleza te bongo bana ba olata ne my god rêve soki pe my crypto rêve tozoe baté to kantia to komi ba investisseur mais to komi ba victime to continuera donc na likambo ya my god rêve yeyo donc to sala na kati ya likambo ya my god rêve lelo to sala likambo ya my god rêve ya batu bakantia nesi bakomi ba investisseur mais lelo bakomi ba victime babiyonde promoteur à my god rêve na kina nga za promoteur à my god te ngai pe ba memaka ngai nga ba memaka ngai mutu ala my god za monsieur Serge nga pesa ki na ndaku ba bengi ngai te mutu ba bengi ngai te masala parrainer yo boy ba parrainer ngai pe amemaki après po memi batu amemi ngai business nga pe memi batu nga pe mbona ngai ke kuna za valeur ya $2750 za my god et que ndaso avant c'est ba to benga biso ba be ko my crypto rêve mais tolandela na makambo to ebite neni nizokendele biso mabiso mutaki na makambo wana monsieur Serge baneno na gombe ekoma na 16e rue na plaza sikoyo lelo bokanisa bokomi ba investisseur mais sikoyo bokomi ba victime message nini ozana ngo ya repasser na ba responsable wana ya my god rêve responsable ezaka pa monsieur Serge mutaki na my god mabemo asalaki expliquer batu bien te monsieur Serge wana ozoloba mutaki na ngwa yepa mona na rato amona na raté monsieur Serge pe na minute oyo ba continuer za bloquer na banque centrale par rapport à mon monsieur Batozo qui pe azali banda kimaki en États-Unis donc escroquer batu ina yepe pas ça yepe ça victime pepe mo ndepe za kuna yepe ba parrainer debe ba memaki pa mepe aki pe na business awa par rapport à parrainage mais so memaki on a boule ko compagnie na mo privé mais avec monnaie numérique yango esalaki ke lelo biso tupe totomi ba victime na biso to victime na epende ya victime my god rêve to continuera dina boule na yo po opesi batu tension kin ya la no déjà dina crise da marambo politique mais tension bagisa mi lisusu na ntima pona likambo ya mbongo wa mutoki ya kinwa nanu ya passe donc to le barara nanu donc likambo ya my god rêve pe lelo to beta lisolo ya my god rêve yo poza victime to ndenge nini bon ngai mana victime te mais oya la ndinga leki na ngai mobali donc ye vraiment da vivre yango a sentir yango bon ngai my god oyo eyeli nango nde eyelaki banda tobotama apart kindoki opesi mutu nde ozwi mutu mais oyo komi otie boye babakiseli eloko boye suka nango ezalaka mabe eleki na kindoki papa mpo na biso bato bazwi baavc na makambo bato mosusu bateki mapango ba $250,000 azwi 120,000 atie kuna mais lelo soko otali nanga kuna lege na valeur lelo peti na ngai nayebisi ezwa $400 na wana tolia yango ata chaque jour ke okende otere epa bato wana boyi koyoka muninga na yebisi abite totia tokoma bapato lobi mais lelo soko tali so nzamba asungaka ete ayeba mosala mosusu mais lelo tosuki wapi pale ya bato tobima tozonga biso touche le para likolo makambo ya my god apart nanu wana bamasa mosusu mpe bazolela mpona likambo ya my god atuka mpona nga l'état congolais soki ezaka bino nde boyaka na bango wana bajeune na bino mais soki eza bongo te bochasse bato bakende mpo peuple congolais tokokontinua kaka na bafursa buzoba na mboka na biso omoi teke esala biso bien te bayaya baa na mposa baavanse bino boyaka na makambo mpo bayaya bakita donc en tout cas biso toa na mposa ya changement na mboka na biso bayaya tout tose retrouve yo moko omone mais mpo na my god adie bozala lisusu te my god rêve adie mais
avant que ne adie wana penser à terre ozongisa ata ndambu ya mbongo ya bakinois po eza mutoki ya pasi. Donc merci na bino nyonso to bozwaki occasion ya kolanda émission oyo Ghetto Maloba spécial My God de Rêve oyo ezalaki présenté epai ya molobeli na bino ancien champion maître pour la vie Abdelrazak de Fuso. Tozalaki wana pona ya kolakisa bino ba victime ya My God de Rêve to pe My Crypto Rêve pour tous les deux wana elelisi bato kaka donc na munoko moko. En tout cas courage na bakinois tout oyo tozali ba victime ya My God de Rêve. Ba remerciement na Vision Plus Center oyo permettra na King Ghetto exister et lakisa bino ba émission kitoko oyo ya arrivera ya komemela bino. Grand remerciement na Van Frem Kapia, le grand prof ya audiovisuel okuta robo ya eza to ya robo ya eza oya koti na marambo audiovisuel na kino osika na Magi Luzolo na ba jeune tout ya Matonge et puis na bakinois nyonso ba vrai di kando bazalingala oeza épisode 1 ya ba victime ya My God de Rêve to komemela bino suite. À plus.